C'est ça. Tu veux que je te filme? Mbote na bandeko nyonso bazolanda live na ngai, donc na micho na osala live na olakisa bandeko na biso abasi koma kolamba mbika na biso ya mboka na ngai. Naza na mbika na Thomson na mbisa okauka eza na kati ya mai, na mak na kib magie lai, naza na matungulu, naza na babenga nini, naza na poivron na ngai. Natie poivron pour na nini parce que normalement fallait que natia ndembi na place ya poivron, comme na ndembi te yango natie oyo, na tomate, na mungwa, na nini jambon na ngai oyo ya assaisonné plus muscade na l'ail. Sikoyo na osala bino direct vraiment en live po na olakisa bino ndenge balamba ambika. Tokoli awa toyeba bana mikeme mingi bayeba kolamba te ya ona bilelo na sala live na nga kolakisa bino ndeni ni ya olamba mbika na nga yango oyo na teke ona sani. Donc biloko nyonso ona osalela eza awa na likolo ya mesa. En même temps na olakisa bino na ndenge nazo ko saisonner ngo na ndenge na ochango na moto. Donc na banzi direct na ngai na olakisa bino moni boye na ochango boye te na ochango na ndamu na four esa lokwa mwa nini baloba nini na tumbango mwa ndambu après na osangisa ngo na nini mbisa okauka nanga. Donc bolanda direct premièrement na ozwa poisson na ngai na ochango na kati ya four pona na posa na tumbango mwa ndambu pona ko chonka boye te comme na osangisa na mbisi ya okauka. Donc ya ngwana na echa poisson na nga na kati ya four na pelisa four na ngai yango yo na zui na tie na kati. Donc na otumba mukaka muki na otaka moko pona otane somi balete. Donc on a posé et na lozwa nzungu na ngai on olambela mbika na nga na ocha quantité ya mai oyo na nango besoin pona olamba mbika on a tie na kati likolo ya mesa. Donc premièrement faut qu'on rince nzungu po botala na ngai ya olambela mbika na nga yango oyo bomoni quantité na tie na ochango na réchaud na kofinika yango po na ozwa mungwa ona lakisa kibino tout à l'heure nazotia mungwa ya mukie na kati ya mai po na ocha mbika na nga ezala na saveur ya kitoko. Donc nazimanda mungwa na ngai yango oyo na tie po eleka te na tika mukie mfino kuna na fini na tiketoka. Entre temps na ye na zui liboka na nga yango yo si na sokola ki yango eza propre mais na sokola ngo supo bomo na ndenge na orensango na ye na chemali na kati na zo rensango po zelo ezala te. Voilà, bokota bota l'émission tokoli na bapoto toyaba na mikie. Donc comment kolamba mbika nga na lamba na ngai nyonso malgré que na koli awa na ina aja mukie mais na zwita na ngai ya oyeba kolamba po misusu balobaka non faut kolakisa nga balakisa ngate na koko sabino te nazwaki muto olakisa ngate nde balamba biloko mais nga mo na mayele na nga na makasi na nga ndenge ko tuna batu ndeni balambaka yango na koma pe ko pratiquer yango koma utelo koma OK na ko bandeni eloko moko pona nge koma kwa loisir na ngeza cuisine so na s'ennuyer net na ba moment oyo vraiment auto za bloquer na bandaku to sani to lamba kaka to la sabande ko ba bolamba te. Donc na zwi nzete na ngali boka yango na zo rensango na mai ya propre po ezala bien pour na ko éviter ba poussière ba microbe. Donc yangwana voilà donc si maboko na na tie nzete na ngai na ozwa liputa comme dans la biso yangwana. Donc premièrement na zui bilo na ngasi na kata ki en fait na préparer comme déjà en avance la bando tia bilo na ngana na ngo posa pona ko finela mbika na ngai ta bolanda
matungulu nanga pe nakataki déjà pona na tout en bien nazali kotia donc pona matungulu nakataki litungulu moko na ndambo parce que ezalaki oyo ai na ngai ya mbuma nabosangi kolongola yango baposo mais c'est pas grave na otelema na sokola yango naloba yango ezami voilà natika kaka moko parce que comme naobakisa mwa ndamba yango oyo nazolongola poso nanga nazopartage yango na site na biso oyo tosalela dans ce moment site na biso Gilva Manteka TV donc moto nyonso ana posa ya komona ba événement na ngai ba direct na ngai akoki kolanda biso na kati ya chaîne na biso Gilva Manteka TV donc omona toza pe na service traiteur service caméra photo bomona yango na kati ya chaîne na biso Gilva bomona ba image na ngai oyo nazokotisa na kati ya site na biso donc yango na kati ya chaîne na biso donc comme lelo tovandi na bandaku ça fait déjà 10 jours toza bloqué na bandaku yango nazwaki idée ya kolakisa comment kolamba mbika donc naotosokola ai nanga yango oyo naotia na liboka mpona banda kotuta yango oyo aza na posa komona ba image ya bien aza na posa ya service traiteur pour service traiteur toza nango ngai moko motu nazali kolamba babiloko na équipe na ngai donc eza vraiment eloko moko bozwa ngo sérieux parce qu'il va Manteka TV donc moto nyonso na posa amona ba œuvre ya Vanessa Sisi MK boko na kati ya chaîne na biso Gilva Manteka TV bomona ba œuvre ya Vanessa Sisi MK donc là na otutela bino babilo na nga nyonso oyo eke permettre nga nasangisa ngo na mbika na ngai oyo na kolamba donc yango wana na ngai soki esili olemba après wana na kotia mbika na ngai en même temps mai na nga sina tiaki na moto ezotoka déjà donc na comprendre que na suka ya kotuta biloko po e permettre nga natia mbika ngai mpona aki na ndembi te comme na ndembi te yango nazosala direct na ngai awa naolakisa bino ndenge balambaka mbika donc oyo bana poto bakolia bayeba kolamba te na okosi bino bolobi ya solo te donc yango oyo donc mbika na biso yango oyo bomoni evandi na kati ya mai eza mbisa kokauka donc nafinika sani oyo mosusu maki na ngai oyo kibe magie na nga oyo na obwaka ngo na kati ya mai tout à l'heure si nasokolaki yango donc mai nange ezoplaît s'il vous plaît esungaka tobakisaka toujours un plus car toyebi nyonso te po ndenge toza na mokili oyo toyebi nyonso te tose kompletaka kaka donc tose komplete so nga mpe nayebi te ndenge natie biloko na ngai bokoki okomela ngai na se ya badirect na ngai ke non Vanessa Sisi obosani eloko moko bolakisi la direct bokota ebele botala ba œuvre ya Vanessa Sisi Vanessa Sisi en personne donc voilà. Est-ce que tu peux me baisser les fesses s'il te plaît parce que mai nanga ezokata direct na biso donc bolimbisi ya bolimbisi yangwana bomoni na tout biloko na ngai nyonso elembi vraiment dans la sikoyo na ningi na tia mbika na nga iboka comme ya munene te na ofina yango en deux temps donc mbika na nga yango oyo mbika ya mboka vraiment nika po bamisu bamixa yango na mixer nga préférera na nga nasala na ngai na liboka comme na mboka to naza na ngoluka memi nakenda bakini wana yango naya na liboka na nga préparer comment faire la nourriture congolaise. Donc je disais encore tout à l'heure, j'ai notre site Gilva Manteka TV. Donc pour toutes les personnes qui ont besoin des services traiteurs, anniversaire, baptême, n'hésitez pas à me contacter en privé. Comme ça, on va parler car j'ai déjà commencé
comment on dit, à manœuvrer en tant que service traiteur toutes les personnes qui ont besoin de louer des chauffandises. Donc veuillez me contacter. Donc dans notre site, vous allez trouver ce qui est caméra, photo, des personnes si vous avez besoin de décorer les salles de fête et tout, il ne faut pas hésiter de me contacter. J'ai toutes ces personnes pour vraiment travailler dans mon équipe. Je ne suis pas toute seule. On est une équipe de 5 personnes qu'on travaille ensemble. Donc là, je suis en train de préparer notre nourriture. Comme je disais, moi j'ai grandi ici, hein, malheureusement. J'ai grandi ici. On ne m'a pas montré comment il faut préparer. J'ai appris à préparer toute seule. Donc je suis en train de montrer mon expérience. Ce que j'aime faire. Car il y a beaucoup de jeunes filles qui ne savent pas préparer, qui ont mon âge. Parce que je ne vais pas dire mon âge ici, mais il y a beaucoup de gens qui connaissent mon âge et je ne suis pas là. Nazo Laksabino, expérience nanga. Nazo Lambela bino mbika. D'abord, c'est comment on appelle en français, hein? En français, je pense que c'est le pistache, si je ne me trompe pas. Donc, je suis en train de préparer ça. Donc, comme je disais tout à l'heure, j'ai mis mon poisson au four. Il y a le poisson qui est au four, j'ai le poisson fumé qui est là. J'ai la tomate, j'ai mes ingrédients, en même temps 2 œufs. 2 œufs, en fait, ça va me permettre de mélanger ça à la fin pour pouvoir obtenir des boules. Parce que je veux vraiment que ça sorte comme au pays. Donc, pour que ça sorte comme au pays, comme je n'ai pas la machine comme on fait au bled, voilà pourquoi j'ai pris 2 œufs quand même qui va m'aider à faire mes boules petit à petit. Donc, à la fin aussi, quand je vais le faire devant vous, hein, parce que je ne vais rien cacher. Je vais vous montrer comment le faire. Donc voilà pourquoi je vais sortir tous mes ingrédients. Ça, c'est les salades que je vais mettre tout à l'heure quand je vais finir. Donc muto nyonso pe o rozala na posa ya Olanda direct na biso na pesi bino site na ngai oyo nazo manœuvrer nazo tia ba makambo na ngai nyonso o bo mona ba casquette o Vanessa Sisi aza nango bo Olanda biso na kati ya site na biso Gilva Manteka TV. Donc, bon s'abonner massivement. On est en posa pour moi na ba œuvre ya Vanessa Sisi. Ndenge nini alambaka, ndenge nini asala ka misala na yanda kuna ba sala bino ba télé réalité. Donc, bon na vie na ngai quotidiennement na ngai, bon comment nango tous les jours. Bon excusez-moi parce que na on va me dire ba conseil to pesa bino ba conseil o etangami ke soki to koko pesa bino ba conseil bo landa ba émission to tourner ba théâtre to tourner ba film bo mona ba émission o nyonso o etangami réalité to ba nobeta masolo ya mboka na biso Congo na France. Donc voilà, na continuer na tiki mo oloba mo mkie ko na oloba pe mingi et ça leke na ofina vraiment mbike bo mona na ofina ko e sangana na ba ingrédients nanga na chango kutuma ite po ba msuba chaka mai ofo chama yi po na oyeba no kanga mafuta nanga oyo na fineli biloko nanga yango ekoyede biso ti na suka na la besoin ya otia vraiment maite pour so na tie mai o mona e yobi ma poto. Donc yangwana non ça non. Donc voilà, je suis presque à la fin. Au final, faut vraiment au final bien pour biloko tuti et sangana. Botika ba commentaire, hein? Laissez vos commentaires en bas comme ça et permettre natanga ce qui peut conseil ezali, bo pesi conseil na o na tiete na zangi ici, bo pesa pour évoluer ensemble. Donc na obeta vraiment c'était na service traiteur na kati na chaîne na ngai oyo to fongoli na ndeko na ngai Gilva Manteka TV. Donc o aza na posa bo s'abonner massivement. To senga bino ka bo s'abonner pour bo sunga biso to koka kokende liboso service traiteur bo trouver caméra, bo trouver filmage, moto no ça na fête, ça na anniversaire, même tant na ndaku. Wana moi eloko no moko ningo sala
Bon, c'était bon contacter biso. Toza vraiment 5 personnes. Oyo, toza équipe de 5. Toyebi que ça va message sur décoration, arrangement, photo, caméra, cuisine. Bon, trouver ngai moko Vanessa Sissi donc moto nyonso à la posa ya mo sala to salela ye toza wana wa za pe na message